natala ngulu wana tale vimbe nete parce que salité moko okotala te bosoto na bandi kokima na yoki somo na bandi kokima ngulu bosoto na kotala te ngulu bosoto na kotala te ngulu bosoto anjabite te ngulu bosoto te yaka kotala habita na malamu la rabi natala malamu natala boy oza ki ngulu wana bosoto parce que natala esa sungulu te comme nzoto na ngasko o na zana ngo lena moni nzoto na ngo atuninga wana ni na biye nzoto na nga albi wana nzoto na nga la biye nzoto na nga otali malamu moni wana nzoto na biye nzoto na nga abis komitala natala boy na zana nzoto mususu eza na mwasi te mobali te bilamba te mutakala te nzoto ne songenga kaka nazaki pe nazima uimwa na nzoto wana kuna naza nazimi te mwasi te mobali te bilamba te ka nzoto wana kembo na ndiko sepela na bandi otala nzoto wana osepela na osepela anja bisikotala sikotala wana ni na biye nzoto na nga alabi otali malamu wana nzoto na nga biye nzoto na nga ya solo otali malamu mwana nzoto na biye alabi sikotala malamu lera bisikotala malamu natala ka boye oyo ezaki nzoto na nga na mbala moko komi banda batia ngulu wana ya bosoto boye komi ti ngulu ya bosoto komi ngulu ya bosoto anje alobi omoni alobi omoni esengeli ozonga na nzoto na wana nabi na ngulu wana bosoto nozongana na ngulu wana bosoto te nozongana nga te lwandokima abi eza ngulu bosoto te ezali nzoto na yo ya masumu yo moni nzoto ngulu bosoto nga biye ngulu bosoto na otala te abi eza ngulu bosoto te eza nzoto na yo ya masumu esengeli ozonga na nzoto na wana mpo okende koyebisa bato makambo omoni libanda na lola mpe na kati na lola po ete kozonga na yesu kristo ebelemi yesu kristo alingi kozonga asepeli na kufa na moto mabe te alingi moto mabe kolongwa na mabe mpe kosala boyengebeli na nzambe esengeli ozonga na nzoto na mpo okende koyebisa bato makambo omoni libanda na lola mpe na kati na lola nabi te nga sutunga baoyokelanga te alabi nga nosonga na nga te yo moko ozonga alobi te ngai te yo ndo oza évangéliste international sengeli ozonga ngabi te sutu nga kutu baoyokelanga te alobi yo yokaki te kolo ndenge alobaki na yo oyo akoyoka yo ayoki yo te ayoki nzambe oyo mpe akoboya koyoka yo aboyi yo te aboyi nzambe yokende kaka loba bisika mike mpe bisika minene boye mbala moko oyo ndikoke alobi toke tobandi sokoke alobi tala natala boye eloko moko ya rondo ebandi kolakisa mokili mobimba ebandi banda Congo ke Afrique ke ya pays d'Europe ke partout ebandi kobaluke ozokende natala boye ko molili banda Congo molili ebandi kokende eke Afrique na pays d'Europe eke nabi na mindele ko molili wana ekete mbala moko zose nabi ti molili tina mindele alabi omoni molili wana eza masumu ezingi mokili mobimba boye yesu kristo alingi kozonga asepeli na kufa na moto mabe te alingi moto mabe kolongola mabe mpe kosala boyengebeli na nzambe boye molili eza masumu boye pole na nkolo posa na nzambe eza te pole na nkolo engengela mokili mobimba mbala moko abi tobandi sikokende tobandi kokende abandi kotalisanga sikoyo alobitala abandi kotalisanga bazamba mike bazamba minene mamai bangomba abandi kotalisa ti na se babele abandi kotalisa ti na ti baforme moke ti na kati na se ya bozindo ya mai abandi kotalisa alobi moni tala na ntina mabele omoni bato bayebi ka or bayebi diama bayebi ata baloko nyonso kuyebo baloko nyonso nde bayebi nzoka nde tala omoni oyo eza olive omoni oyo eza penini omoni eza na se ya mabele eza mabomba nzambe eza na motu ya koleka ta diama koleka ta or mais esaka na se ya mabele ntina lelo bato bayebi yango te abi tobandi sikokende mbala moko ndi kotekisa na zamba mike na kati na nyama mike ya forme sorte nyonso biloko alobi tobandi sikokende mbala moko le azalobi tala sikoyo kosala nzambe eza te bato balongo kati na mabe basala boyengebeli na nzambe mbala moko nomona kaka nzoto na nga oyo ange alobi sikotala laka bitala natala boye namoni kamwa mesa moko boye namoni ebembe ya nzoto na nga oyo elali na mesa wana mbala moko elali na mesa wana mbala moko ange alobi tala
ndeka anje betala namona boye namoni représentant légal bakomose pe namoni atelemi azobondela ebembe nzoto na nga wana lero azobondela ebembe nzoto na nga wana mbala moko ale anje alobi moni yo oza évangéliste international esengi nozonga okende koyebisa bato makambo omoni libanda na lola mpe na kati na lola po ete kozonga na yesu kristo ebelema yesu kristo ali kozonga ase mpe nakofala moto mabe te ngabi te sotongo anje abisi kotala ndaka betala natala boye lisusu namoni su représente legal efayini aza kobondela ebemba nzoto na ngai azozobondela so ebemba nzoto na ngai te mbala moko namoni badokter bantoure ebemba nzoto na ngai wana badokter wana nyonso bilongi na bango ndenge moko balati bilamba ndenge moko bilamba nyonso badokter bango nyonso ndenge moko ata moko te asimbi ebemba nzoto na ngai ndenge lali wana représentant legal faidi na telemi niti na motu ya ebemba nzoto na ngai wana atelemi na motu mbala moko namona kaka nani azwi tomapepa azwi bulangi moko ya mwindu boye ya mokuse apesi epai ya docteur azalaki liboso azalaki na nga bonheur nde apesi epai ya docteur wana bulangi wana mokuse ya mwindu mbala moko docteur azalaki na loboko na ye docteur akoti na kati azwi ebemba nzoto nange esika elalaki wana azwi atomboli leka atomboli yango maboko mibale mbala moko mulangi oyo azalaki na mulangi ya mwindo wana akoti na kati azwi mulangi wana fungoli mulangi wana mokuse amelisi na ebemba nzoto nanga leka amelisi ebemba nzoto nanga na esili mbala moko azwi mulangi azongisi sikoyo epai ya représentant legal mbala moko oyo asimbaki motu asani akitisi alalisi yango na mbeto wana azongi wana mpe azongi mbala moko abimisi su mulangi moko mulai bakomata likomi moko te kaka éclairage na éclairage azwi mulangi wana éclairage apesi sikoyo docteur oyo liboso azwi mulangi wana asani akoti lere akoti na kati oyo mpe akoti atomboli motu ebembe nzoto na ngana azwi mulangi wana éclairage afungoli mbala moko azwi melisi yango lere amelisi yango mbala moko na nzoto na nga azwi mulangi azongisi mpe par représentant legal mbala moko ye aye akoti na place na ye wana mpe azongi na place na ye azwi mulangi moto ekitisi mbala moko ange alobi omoni yoza évangéliste international biso wana tozomona sikoyo ebemba nzoto na ngai okuna nga naza sikoyo na nzoto akongenga na baange mibale wana abi omoni oza évangéliste international esengeli ozonga okende koyebisa bato makambo omoni libanda na lola mpe na kati na lola po ete kozonga na yesu kristo ebelemi yesu kristo alingi kozonga asepe na kufa na moto mabe te alingi moto mabe kolongola mabe mpe kosala boyengeli na nzambe ngabi surtout nga kutu baoyokelanga te alobi oyokaki te kolo ndenge alobaki na yo oyo akoyoka yo ayoki yo te ayoki nzambe oyo mpe akoboya akoyoka yo aboyi yo te aboyi nzambe yokende kaka loba bisika mike mpe bisika minene mbala moko namona nzoto ya kongenga nazalaki nango emati mbala moko dans l'espace ru eke nango lere eke etelemi dans l'espace kuna esimbami ate na eloko moko te etelemi kaka bongo mbala moko baange batikali bo baange balobi omoni yo oza évangéliste international esengeli ozonga okende koyebisa bato makambo omoni libanda na lola mpe na kati na lola po ete kozonga na yesu kristo ebelemi yesu kristo alingi kozonga asepe na kufa na moto mabe te alingi moto mabe kolongola mabe mpe kosala boyengeli na nzambe abi nokende kaka boye alobi oyokaki te kolo ndenge alobaki na yo apesaki yo Esaïe chapitre 1 verset 10 à 20 soki ata moto asalaki masumu ata abomaki bato ata asalaki mabe nini oyo moto akoki kolimbisa te ata azalaki lo soki ayoki témoin jour azwi décision kokabola mabe mpe kosala boyengebenge nzambe akolimbisa ye boye oyo akoboya ekweli to esambiseli ekozala likolo na ye boye mbala moko soki obombi mpe makambo omoni libanda na lola obombi yango mpo na yo makila bato wana ekozala likolo na yo kasi soki olobi bango bayoki te makila na bango ezala likolo na bango moko mbala moko namona nzoto wana kongenga wana elalaki dans l'espace etelemaki dans l'espace elali lokola mirage eke mbala moko eke kokota na ebemba nzoto nange esika elalaki wana esika badokter nana bazingaki yango ekoti mbala moko tsu lere ekoti kaka abo nayebi so eloko te namoni mpe makambo ya libanda na lola te na kati ya lola te nayebi mpe teke naza wapi nayebi mpe te apres na bandi kobundabundabunda nazokaka kaka
na bundi nzoka basoki tra bakanga ingango tina ingo na bundi tidre na moni 3 types là na moni 3 types wana likaniselinga na zaki hospitalisé na bende komona tende na moni 3 types na makanisi na carte ba buko likaniselinga tena mona ki na bende ko mama kia na zolo boye na mikana na meki boye boko ko boye na meki na simbi boye na tiebo na moni makilati na moni makilaka ya mai mara moko likaniselinga te na mekana mouvement na liboko nike tomboni sans problème mbala moko likaniselinga na loba na bi merci espo bikisinga nde munoko na ngai moko lobi merci espo bikisinga matoi na ngai yoki sikoke na lobi merci espo bikisinga nde eselinga somo nde na bangi le siko sel bongo mbala moko likaniselinga te namonaki ba représentant légal na ba docteur na lamuka nano na mona ba docteur na représentant légal na kanti bazawa na bandi ko bunda bunda so kaka na sokoka te kaka nde nzambe asunginga na lamuki ila na lamuki boye natala boye na moni ba représentant légal te na moni pe ba docteur te natala siko mbala moko boye na moni bibembe na bibembe siko na moni bibembe somo salinga le somo salinga na bangi na maison qui malembe na baninga bibembe pona mona te le na maison qui na baninga bibembe na kangi miso pona mona te mbala moko na moni lilingi moko lekelinga na miso ya mweni na bangi na kanisi liboko bembe sindinga na bitena na bukano na to leo na kinani na lamuka boye na tala boye na moni ka baninga bibembe de balali après quelque temps na moni liboko moko ka eza suka eza pe ya bomoto boye eza tanga makila te ka ndambo eza pe na oyo te nde baluki liboso elongi na ngabo ekangi ngai yango lere ekangi ngai na poseli sor ebendi ngabo nde nakoyi nayebi pe te soki panda combien d'heure namoni mpe makambo ya libanda lola te akati ya lola te namoni mpe te nayebi te kesoki namoni mpe makambo maoke te namoni mpe eloko moko te apres lere ekoleka bongo soki apres combien d'heure nde namoni liboko moko na étoile na éclairage efungwami liboso elongo na ngafu nde na bandi otala kaka naza kaka kolala nazotala kaka nde naotala boye likanisi mpe nalamuka eza te na bandi kaka komibwaka maboko na ngai likolo baninga bibemi apres eumeli soki nazoyeba kutu te bakambele pokola fungoli nango te eleki nde nayoki ko niti moto alati papa ya libaya obieta ko eumeli boye likanisi elinga nalamuka abundele nalamuki navandi boye na baninga bibembe boye navandi kaka nabandi koyoka sikoyo nabandi kobenda likolo baninga bibembe nabandi kobendana likolo baninga bibembe nabandi kobendana bato bayebi na kati ya morgue ya mama yemo ezaka batiroir tous les deux sens na ngambo wana na ngambo siko na likolo nango ezaka eloko moko malili ezobaluka ezaka na place wana eza batiaka voile eza omona espace wana mosusu motu batie boye ebembe batie mosusu batie motu kuna mosusu batie monika nde totanda batomson me bakaboli mitu kaka sikoyo soki batie soki etondi bandi kobakisa likolo entre moto na oyo batie bembe moko pembeni awa mpe batie boye kaka bongo te kuna babandi kobakisa bongo esika nazalaki wana mbala moko leki kosala bongo nayoki nabandi kobenda likolo baninga bibembe nayoki napusana nabandi kobendana kaka likola mwana moke likolo baninga bibembe nazobendana ti nake nazokaka koko mbala moko nameki kobenda kosimba ende wana boye nameki nayoki
nabengi natala namoni mwasi alati elamba bakomete nabengi mama docteur le nabengi kaka mama docteur apakati mbangu nakufie akimi lera bandi koganga bonga pe na bangi na mission sika place wana bandi ka midalisa mbala moko ale lera imi umeni na lalisa wana mbala moko na mwana koko na lisusu wapi yo oza mutako kufa to mutako moi oza mutako moi to mutako kufa oza mutako kufa to mutako moi na bina za mutako moi Yesu Kristo abikisinga oza mutako moi to mutako kufa na bina za mutako moi Yesu Kristo abikisinga wapi yo na binga yeyo wapi yo ndesiko lukuna na bende Yesu Kristo na wapi yo na binga yeyo wapi yo ngayo ikanseli na bande ko chamu ikanseli na tena ko beta na batiwa na bande ko beta mbu ngayo wapi yo na binga yeyo na bina za mutabo moy na moni siko 5 ko na moni ki bien 5 balas pe bade alo misu na moni ki bango boyo na maboko boyo na moni bango wapi yo na binga yeyo oza mutako kufuata mutabo moyo na bina za mutabo moyo Yesu Kristo abikisinga oza mutako kufuata mutabo na bina za mutabo moyo Yesu Kristo abikisinga kombona na bikombona nga useni usambela kasi ngabi Yesu kaka kombona na bikombona nga useni usambela na bina sambela na fipa kuza mara yaka na boya na bisabino makamuna moni na za mutabo moyo Yesu Kristo abikisinga boya na bisabino makamuna moni na kanti pe ba oya kaina ba bakawan banduku nga osa mutaka kufa to mutabo moyo osa mutabo moyo to mutaka kufa na moni ba ndiko tuna bongo na solo bala suke na tikali kimia na moni ko bisamo na za mutabo moyo Yesu Kristo abikisinga koma na useni na bode la shepa boye na bandiko bisamo avana kufa tena yoka kimbiso tunige ko munene lele mo ko mepese ka munene misu na bandiko mwana so mona tena ko muloka musika na kipasi makasi na nzoto parce que on a les recettes nga pas ici les malili bendi na sonya misabi bendi ko mata tema tiko ndeno ki balbi makila 2% na 2% moi bazon se makila zate asa invité c'est pour faire la respiration pas on a na kitu to ko kilo ni malmo na ko mo to ka tiro so facile na ke lo kote na mone lo kote na ke lo kone beti ko ke bandi ko mais alléluia ndena se to na mone na bimi na poche na bimi na poche na moni ba ange mibale kaza na mababu mibale maboko mibale ba mibale ba yambi moko ni kisi musa ni kiboso bandi ko na bandi ko biso mo kamona na kilibanda lola tina kati ya lola ndamu na binzo kabino bozwa kinga boye ko tikanga boye ko tanga sika moko na baninga bibembe boye batuninga usambela makasi nga na bite Yesu kaka siko bande ko belani batumola ko na banda osene batumola ko bunga solo siniziti ngana biye siko oso senete na bite no senete siko ngalobi na sana zeme ndo sana zeme ngana biye ya combien de mois na biya wimo bongo siko oso ko mofumate na biya tana ko mofumate na bika Yesu Kristo abikisinga ngalobi usembela makasi ngana bite Yesu kaka basimizela bakena na tuni ba maboko tikinga lisusu na mawa ka moko atsoba bakena ba le bakena ba ona biso sina ba dinga bibembe na milalisi nde bakendeki ewumeni kama mke tena ndio ka wapi yo na bingaye wapi yo wana lo bana sukokate na yoki na malili wana siku ikanginga siku makasi niti bazuka bakata class bakoti singa na mutema niti bazuka bakata class bakoti singa na limu malili wana na siku kalisuti wapi yo tinza beba sulinga nina wapi yo na bingaye wapi yo ngayo na zo chambo ikansi ngate beta na tuwana bali ko beta suna bati wana wapi yo balmona tala batu 5 moko zel boso bawoni subala tikaga milaya moko zel boso 4 basimbi blanca moko bangoni so wapi yo na binga yo keba na yo kolobi keba na yo soki so mtaba mistake biso to bata mistake koleka yo keba na yo
na bitengana na ngamto ya mistake te ngai Yesu Kristo abikisinga na bonde na nga fe pakoza malamu Yesu Kristo abikisinga na ngamto ya mistake te keba na yo atolo keba na yo soko za mto ya mistake biso to bato mistake koleka yo keba na nga ngana na ngamto ya mistake te Yesu Kristo abikisinga nde amoni bamusu ko meleki ngapi na nula ni singa ngebe après ne ko mona moko likolo wapi yo nabinga yeyo wapi yo nabinga yeyo autamba na bagojo na kali kola baninga biko wapi yo nabinga yeyo nde bayi mathematics kwa baninga donga yeyo atelemi mbala mokwale azwi gana ya bendi namoni la abando benda ngata na tielongwe leto elongwe mbala mokwale azwi akoti singa liboko na kati lamba leka koti ngelo liboko na kati lamba boy abimisi bonzo ko basoki jeto moko boy bateki ngana kati ya ngapa na vérité abimisi ko jeto na tali ko mbe atina na push na ye ko maison na ye mbala mokwale abimisi subaga na ye nde atombolinga leka tombolinga lokona mona muke akena nga kuna amati singa lokole bembe moko ezaki wana mobile amati singa siko likolo na ye leka matinga likolo na ye mbala moko ale ya baluki na sima asukuminga po leka sukuminga na ke après kuna na ki batu bakainga bwe le bakainga kuna makola ale tiba mbolinga bwe bakinga suba pinga sukoto nde bakawati bapesi mi bale msula zikena kama na nini kuna kama bazio bapesi bazikina kwa kao atinga na kwa kao après na se tozibi aiko bimena na poche na porte wana oya ni abimi bonasi ya abimi bongo mbala moko ale abepe lokoto bazunga bachinga mama bachinga kwa bazui bandi ko kendo ngai tokuti na se wana espèce wana batandi bele batandi ko nini toleki ba vite wana esaka boye toleki koto sokupeza nini koto so pesa babiro ya so pesa ni chimboso ndiko kusa to kimba la moko ti kuna batele misinga bake bakitisi basolo na mutu moko sakisi konkoni na vitre bo basolo ni sili babimi na ngati libanda mo na kati kaka wana libanda ndio babimi na ngati banda na boyese na espace moko munene espace moko munene ndiko o bakena ngana espace wana bakena na kati kaka ya libanda moge na kati nzela moko eza wana bakena ngana nzela wana bakoti ngana nzela wana to bimi na kote ya omoni super P17 super 16 P17 bakena ngana kote bakena na kote P17 wana toketi bakekotika ngati na avion 10 bakena batinga na soin passé la batinga bakena ngati na P10 na soin passé la bakena na branca bakitisinga la bakitisinga bayebisi mama docteur na zaki wana bambeto moko kapo ezaki kuna bake basusu bombeto kapo wana babondo popola baye batombolinga la batombolinga ka boy na bandio kiloko moko ngepima nanga kubundisa nga nabandiko loko buzubulisa nga komnya elinge bima nabandiko babandeko na elibino sango malamu na Kristo Yesu sango malamu eza na bon moyo tango malamu amboyo bolongo kati na mabe bosala boyenge bena nzambe balongola na zolo boyo bakombola kinga babwa kinga mbala moko na mbetu bim bazulu atiki na brankana mbango bakimi après na kiti pe na mbetu kokitana kitina bandiko tambola bandeko na elibino sango malamu na Kristo Yesu sango malamu eza na bon moyo tango malamu mama docteur na yo bembo yo babiso ndo bacha makelela uzo chama kelela ba respiration na solo omonite ke omonite ba to bon moyo nde bazana ba nini na ba monsieur bazana ba son babiso ndo bacha makelela tanga aba komini bakati mkozana abitanga ba komini silence s'il vous plaît hein babiso ndo bacha makelela ozo chama kelela lingo contaminer ba do mbala moko ale soka bandelo bangana tiki
natiki koloba mbala moko ale abandi koloba lera tiki koloba ngape na bandi bandeko nende bino sango malamu na Kristo Yesu na yango ebembe oyo yokaka te yango ebembe oyo yokaka te olingo contamine bato na bango badocteur oyo bazwa batya na 26 to na 24 kuna bakamati bayekotya ebemba boye po contamine bato oyo toposani ye atiki koloba nga na bandeko na yeli bino sango malamu na Kristo na bino tambolaka mbeto na mbeto wana ka mai ezobima nga na nzoto kaka mai ka ezobima nga na nzoto naotambola naopeka mbala moko nayoki ka tala na nsima nde na baluki ka boye natala bo mama docteur wana nzoka eke na nsima nanga boye azwi mbala moko liboko na linga jiflenga boye natie boye liboko na eleki boye mbala moko na baluki kolo mpe afungolinga miso namoni mbala moko ye na sini na placer namoni mpe kamera nde moko na sini moko ya SR mama docteur longo kati na misala mabe ya molili luka Yesu Kristo mpe tokozonga na Yesu Kristo ebeleme Yesu Kristo asepeli na kufana ote alingi tolongo kati na misala mabe oluka Yesu Kristo abandi kotuna abandi koganga abandi kojobe azoganga ti ye moko akwei na se lera akwei bongo ale ti ye apo akangi bongo azoganga kaka kangi biloko ni bombango ngape kani ndeka kote naotambola mbeto naotambola mbala moko docteur moko mobali ayakoti mbango apekisi mpe nga te azwi atie maboko ne na combinaison na ye mbala moko nayoki kola bikende pa docteur wana napusani nakende kobenga docteur aondima te natuni docteur nazalaki wapi na morgue nasalaki nini kufaki opesinga bongo te ozongisinga makela bongo napesinga bongo anikoloba te docteur natuni na apesinga bongo yesu ameli kokima nabi bongo mama docteur alingi te natatola misala nzambe asayelinga mpona nini docteur esika mayela moto suki ya nzambe ebandi mpona nini yo okangami kati basianse okili te okoluka yesu kati na bomoi na kote yesu asepe na kufana te okangami na sianse okili te mpona nini longwa kati na mabe oluka yesu kristo mbala moko docteur abandi kokima abandi koto maboko boye abandi kobali boye nayoki kola bitika yatiki mpe nabandi koteya mbala moko nalingi nakondela oyoka tobondela natala porte efungwami bakoti natala boye namonaki te bato wana bapusani deja natala boye napusani namoni mama aleki nanga asimbi fiche moko couleur verte natala boye namoni colonel na biso namoni mpe mobali nanga namoni mpe lieutenant mato mbala moko nabengi mama aleki ezanga useni Yesu Kristo abikisinga bango nyonso mbango bakimi lere bakimi ale yebaka basolde basambaki na tena si bamekime apres quelque temps namona kaka colonel na biso akoti namoni mpe nani lieutenant mato mpe akoti bango mibali na fiche ondoke colonel atelemi nabo abina c'est pas vrai c'est pas useni je voudrais voir moi-même bango ya wende tala ngape nazeli nabina koloba so eloko te natiki bambaya ande nanga zoteya nanga noteya bakomi ka pembe na mesa wana mbala moko nabengi kone chitenge nabengi siko na kombone kone chitenge ezanga kuseni Yesu Kristo bikisenga bango mibali bi akwei na se nde bakwei kokepe na korompe ngala bango bika kote na baloki docteur banda bacenga maboko na docteur basukolanga po banda babimisenga na morgue ata bamusinga te na bamakila nde nazalaki na sikoyo bamai nde ezobimanga na nzoto nazalika bomutu ata kopangusanga te ke bapangusanga boye ope basukolanga te bapangusi mpe nga te nga nazobima mai mbala moko nalobi docteur andima te docteur basukolanga epeloko te nzoka bamopele bakimaki bazakika singasingana mbala moko ale nayokoka basoda bani docteur tokoki kosukola ye te wi sava nde apres quelque temps namonika basolda mibale baye moko asimbi ngao mosu asimbi ngao babimi na nga ti uganda mpe babimi na nga toketi kote ya église catholique kati mpe kati yango église catholique
capitaine na biso militaire ezaka moko bazwinga mpe okendanga ti wana okendanga ti na antenne bayebisi mpe bachef antenne ke mpo basukola balakisi bango mpe pompe na nsima bakoti nanga bandi kosukolanga bandi osukolanga andele bandi osukolanga babimisinga boye mai kaka ezobimaka na nzoto bazomisinga so na mai basukolinga baye na salonga nana te bakende kobenga chauffeur jefa ngai batindi chauffeur jefa ngai oyo mbala moko bandi akendeki baomema baye basukolinga na salonga mongeseli babimisinga boye kama mai ezobima e apres bawimisinga na mai ezobima so te makomi kaka neti pembe neti cle mabele nderesali bongo bazwi teni balatisanga teni na bi te teni civile eza te nde mbala moko soldat moko ake aye na kula bafungoli teni civile balatinga nde balatinga teni civile esili oyo mbala moko banda chauffeur akendeki abaki kobenga chauffeur ngaoma babi te tokende nde tosimi nzela tobandi kokende babi tomema yo nga bitenga mona otambola nde tambola mpe tokei ti toki kobima siko kote ya P16 tout droit porte wana monene kuna tokomi na porte wana oyo etala na zo tobimi wana lea tobimi wana mbala moko ale namona siko basoldat bayaki kosukolanga namona basoldat mosusu bazalaki na chefang basoldat bayaki kosukolanga basoldat bazalaki na chefang bazwi sikoyo cercueil bapesi bango cercueil bazwi cercueil bakenda badokita nango soki bakiti tie kuna akuti colonel kuna bakei bakitisi cercueil kote porte mort le bakitisi cercueil mbala moko ale nga mpe na telemi namona kaka baye soldat mosu aye alomboli couvercle azwi couverture na drapeau na biloko mosusu ezaka na kati wana namoni afiniki couvercle bien baye bazwi fleur basoldat na mosusu basi baye na 2 fleurs moko batie na se moko batie likolo ya cercueil bazwi sikoyo drapeau bafiniki apres basoldat baye ebele na bafamile baye mbala moko babeti clairon wana na biso azwi parole abi leta esali nyonso mpe toyokondama na honneur yo servir l'état mpe na famille basombi cercueil bacollègue nango mpe basombi bafleur boye chefang yango wana corbière yango wana drapeau yango wana boye biso toye kobimisa corps toye kokuta yo sikoyo oza na bomoi sikoyo basoldat mpe baye kosala honneur militaire sikoyo tokosala nini aloyekama makambo ebele esili ale ntango bapesinga parole nga na bi liboso napesi nzambe merci mpe napesi bino nyonso merci boye cercueil so boteka so bozongisa kasi likambo moko nga nayebi yesu kristo apesinga bomoi esengeli nasalela ye mpe natatola ye mbala moko babeti maboko mbala moko balingi batombola cercueil nabi te tobondela nde natindaki nzembo yesu ndeko na bolingi nga mingi yo kufelaki nga kai otalisi ngai nzela yemba aleluya ngai nalingi kolu yesu aleluya na yesu ngai nalingi kolu yesu masiya aleluya na yesu ata bato bakoboya yo bakolinga satana yo lingi bato nyonso koboya mokote yemba aleluya natindaki nzembo nayebisi moto na moto bondela nakati po eza chiene nayebisi moto na moto bondela boye moto na moto abondelaki na clôture kobondela boye batombolaki cercueil bake bamati na jefan boye sikoyo mbala moko basolda babete yo mata na jefan boye nani bona bisabi te na jefan boye moye ya mata bongo eza te na cercueil ya malamu biso tokende tolongola katafale
tokende toyebisa bango ke tokuti ye na bomoi mbala moko ale kobiare ezonga nango mbala moko leresebo badokter momema babilo te bino bozola nde mposa azoloba bongo aza moto abomoi te fo akota na kati kuna bazongise makila bazongise mpe mai bino kokanisa aza moto abomoi na bi docteur estce na morgue bozongisa yenga makila bozongisa yenga mai ngai yesu kristo asi azongisa yenga mai azongisa yenga makila bazongisa basu makila te oye bino bozolanda ye kasi akota boeza banda la servance na bino ozala na servance na morgue nazalaki na servance ya motu te nazalaki ya yesu kristo nde naza servir ka na yesu kristo na motu te songalia nazongi na bomoi nasembi nanga mpe ya 8 mois anko mpe nzambe ekosala ngolo me kosala 3 mois demi naboti mapasa basi moko mpe kolazwaki moko azali komona dorkasi po ete na ntango ya sodome mpe gomor bato banda kolia komela kobala kobalisana banda koya na bango mpe na eglise neti ozoya ebele mpe bayaka na bango na eglise to ozolandanga me tekino lelo omonaka eglise eloko pamba kolo asepi na kufa na yo te alobi longwa kati na mabe osala boyengebele na nzambe te okolobana na nde na yesu kristo to na profete te okolobana nde na yesu kristo tala bomoi na yo eza ndenge nini kota na chambre na yo gwanda ntango ozoyoka buka mabolongo nano na se liboso na nzambe kasi kobukaka mabolongo te obuka motema na yo opasola bilamba ya motema na yo oyebisa nzambe bomoi na yo alobi ata masumu na bino eza motene lokola ngola akokomisa yango pembe lokola mbula soki kaka olingi oyamboli kati na solo mpo ozwi décision ya kotambola elongo na yesu kristo lolenge ezai chapitre 1 verset 10 kola alobi na biso ntina 20 na okomona makambo nini nzambe akosalela yo mposa na nzambe elongo kati na mabe po ete ntango mopanga na nkolo ekokoma tokanda na nzambe ekoelela yo te napesi nzambe merci mpona émission oyo napesi soki nzambe merci pa Conseil Nzambe, prophète Jonathan Chibango, obeti prophète Jonathan TV, okolanda témoignage en tout cas, ba témoignage ndenge na ndenge okolanda pour édification ya église na nkolo po te Yesu Kristo aliko kosonga tikete Nzambe amona yo apambola yo. Vraiment bolandi na ebité na otolandi elongo na bino donc naza na kati émotion. Kotala makambo nzamba salika yende mtoki osalango et to suki on a dit parce que prochainement tokozana mama leta et mama leta na accident o salamaki ya makambo carburant azar rescapé ya accident o salamaki na Congo central ya makambo carburant o salamaka donc akozala wana akopesa biso un peu ba détail pour to comprendre comment est-ce que Nzamba est capable de comment Nzamba est merveilleux pour la vie de biso bien aimé. Donc on a là vraiment botika la connecter parce que c'est un nini oyo izakuya. Je sais que derrière un témoignage ya boye yo oko bénéficier na mingi. Peut-être ça na makampe oza ko compliqué déjà oza ko se poser ma question mais na ngina yebiso que non otika la brancher parce que Nzambe a bongisi ebele pour na biso derrière un témoignage oyo. Tika ete Nzambe apambola bino énormément.